Bonjour, bonjour, bana nzambe, bonjour, bandeko na nga, bonjour, congolais na congolaise. Na ye, nga ndeko na bino, na yesu tosolola, topesa na conseil, po conseil eyeda biso. Conseil moto, esalaka biso, tozwa ya malamu, ya mabe tobwaka. Conseil moto, esalaka bato bakende liboso. Soko ozopesa litoyi na koyoka, oyo ya malamu ozwi, ya mabe obwaki. Yango nde moto ekosala to avancer, tokende liboso, biso nyonso toza bandeko. Conseil soki mosu bomoni nga boye nauti matanga mwa elonge eza ya mwa mawa, mwa basusi esalaka moto oyebi oyo ofanda na ye kolia na ye boseka, moto oyebi ofanda na ye bolia boseka, ayamba yo mpe na esengo nyonso bobeta mpe bakati. Donc c'est pas facile lelo liwe ye briske ememi ye ike na ye. Eza vraiment facile te, eza penza mawa penza. Yango wana le toza na se na moi bandeko na nga, le nzambe opesa biso makasi, le nzambe opesa biso vraiment temps faut tozwaka temps vraiment na makolo ya nzambe, temps ya koluka nzambe, temps ya mingi na repentance bandeko na nga. Temps mingi vraiment na repentance oza koboya mabe, na repentance oza kobima na place nyonso, oza kosenga vraiment mawa nzambe sincère na vie na yo. Donc ofandi mpe boye okoti nga nazalaka boye bandeko na nga, nakofanda nasalaka bilan ya vie na nga tout le temps. Nakozala la misusu na 2 mois to 1 mois natali moi oyo eleki comportement na nga na fichaki yango ndenge nini, année oyo eleki comportement na nga na fichaki yango ndenge nini, pendant 2 mois comportement na fichaki yango ndenge nini. Donc nazala mosusu omona nga nde naza boye, nazalaka trop mingi fermé na ndako mwana mosusu nakoti mabondeli. Le mosusu nakoti mabonde nazolelaka mawa nzambe, nzambe yokelanga mawa, nzambe limbisanga, Jésus ait pitié de moi, Seigneur kotika ngai te, nzambe na nga mona olela kaka mawa nzambe na mwasa masu. Donc mawa nzambe na olela eza te, po eza na bato mosusu asala bato ba mabe moko oyo eshoka baninga, mais azowela azoki kokota le mosusu kosenga repentance, ozosenga pardon, prière kaka oyo ya pardon ya mbangu. Mais eza na ba prière mosusu ezosenga vraiment motu yo moko otali comportement na nga eza bien te, le mosusu natambolaki bien te, ata liboso na nzambe, ata liboso ya bato kaka na mokili boye natambolaki bien te. Donc na comportement na nga okoti mabondeli, okoti tokotaka kaka te mpona kosenga, tokotaka kaka te mpona wana pose eloko moko boye oye kosenga ngo nzambe, tokotaka te mpona kolie bandoki, mpona kotinda bamoto. Non, soki oza na baproblème ya baproblème na bato ebele, oza na baproblème, oza na motema oyo ya jalousie, oza na motema moko ya colère, donc ata likambo eza po silika te omona osiliki, eza pe très important lero omibengami mwana na nzambe, ozwaka pe ta na yo, ozwaka ta na yo ya kokotaka pe mabondeli mpo na yo moko, ozotala eske attitude na nga devant nzambe eske eza malamu to eza mabe. Colère oyo nazalaka nango so eka baninga balobi na nga likambo na siliki nakateli bango libangala, nabimisi donc ba gros mots, obimisi ba mangala moko ya mabe ya salite, après nango ofandi oyo koregrete, ezalaka démon oyo alingaka moto afanda na bato te, démon oyo ya colère, o démon colère ayaka kaka mpona kopanza. Donc ozalaka oza na baninga ye na invité oza na banani, oza na banzete te na mokili ndenge eza bavandaka na bato. Mutu pe ndenge asana ayebanaka na mutu moko te abimaka na mokili abimi ye moko ayebani tata
nzambe ye moko moke na mokili lere asalaki mokili asalaki Adam na Eve. Donc ndenge asalaki Adam na Eve mpo bato bazala mibale wana esengi toute nation. Donc mutu kozala yo moko eza bien te, eza bien te, c'est ça. Donc ndenge eza wana nzambe asala bato bazala na bato yango moni atiaka Adam na Eve mpo azala na mutu oyo akosola na ye. Donc ndenge toza na se na moi oyo toza kaka fo tozalaka na bato, mais diable alingelaka biso bolamu te, alingaka kaka tia yo na ba problème mo be bénédiction mo belingi ya bato pe bazangaka te oyo ezalaka basamba na batobisha oyo bazali wana kaka ya suivi ya kolandela oyo ya komemaka bango baportaka kaka baportere lea koya portage oyo bate mutu nini onga na oportele lisolo ye aza na ye mutu akokani kosiporte te po eza na bato mosusu basala babana nature moko lolenge okobetele likambo boye yo ozomonaka na obetela ndeko na nga mobali na obetela ndeko na nga mwasi mais oyebi kati ya motema eske aza na motema oyo ya kosiporte, eske aza na motema oyo te soki ayoki likambo mbala moko aagir mosusu akoagir te me akangeli moninga enemi, akangeli to mobali na enemi, akangeli to ndeko na ye enemi, akangeli to copine na ye enemi, akangeli to pasteur na ye enemi, to sœur na ye ya protocole d'église, sœur na ye intercesseuse enemi, po ani kaka po yo portaki siko ndenge ya kangi kanda wana aoloba te. Mais là mso omona mutu wana osexi c'est boni mais na kati ya motema na ye kaka likambo oyo oyebise ayina mutu wana omonte yo oyede ye yo mutu omemelaki ye oyede po ake okota lifelo po na kati na ye ayina mutu mais asekisaka le mso mutu wana mais na kati na ye ayina po atia colère ya likambo oyo olobaka na ye likambo oyo oyebisaka ye donc efanda ye na motema komaka nga na yina mutu wana nga na invita ye yo ozomona ngo koinvite yo ozomona oyina mais nzoka ozobomba eloko moko ozobomba liboke moko boye ya mabe ozobomba liboke moko ya mabe makasi bacolère moko boye donc omona mutu boni tonton oza bien boni grand frère oza bien boni tantine oza bien boni makopo oza bien mais na kati na ona yina ye na yo kaka boye po na ye na yina ye non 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 soki mutu ndenge oza wana tosalaka mabe ozoya liboso ya nzambe nzambe azolimbisa yo pourquoi pas yo limbisa baninga pourquoi pas yo limbisa te yo oza nani yo pesaka bato pema na bomoi te eloko oyo kanga na motema nde na mokolo na suka nde nzambe akojuge yo oyo bato batiaka mo wana kolimbisa moto eza kobosana te non soki olimbisi motu bosana na yo bosana recherchez le temps car les jours sont mauvais temps eza mabe bandeko na nga temps eza mabe bato bazokufa na bakorona bato bazokufa kopi na biso oyo toseka na ye tofanda na ye mama abana atambola na bana ne partout avoyage na bana ne partout akenda na bana ne bamboka nyonso oyo alingi na bana na ye ye na bana na ye 4 omoni bana omoni vie na bango ya couple atambolaka na bana na ye ayebaki te le na kolala na olamuka te kolala kolamuka eza habitude te eza habitude te eza habitude te ma chérie mon frère bima na vie ya rancune bima na vie ya koyina côté bafandi bato mosusu place bafandi baproblème ezalaka kaka il faut koyeba kobalancer baproblème quel problème yango oyo kobomba motu na kati ya motema abomela o ndeko te abomela o mama te abomela o papa te abomela o mwana te ayiba o mpe mobali te kaka na balobaki na bazongisaki o le mosusu yo kuta olobaka koza kuta eleki o frère wana oyo kaka ya tongaka yo o le mosusu yo olobaka eleki kuta oyo yo oyokaki ser wana tonga yo mpo moto amemeli yo ye mpe ndenge eza wana
ayebi eloko ni oyo alobaki ti amemeli yo porteur soki oza sage il faut comprendre. Il faut comprendre. Il faut comprendre. Est-ce que mwana nzambe akoza na comportement na yoki likambo ake moninga koko yoka likambo aye nango pa na yo ayebisi yo lemsi na attention akeba na moto oyo tala kutu azoloba boye eza te ye ayebisi yo bongo motu mosusu aza ndenge wana na pesi eza pe ayebisi yo keba na motu oyo tala kutu nayokaki azoloba boye en tout cas sala attention elobi te ndenge ya koyebisa oye nde muta motu malamu ye muta lingi yo. Non, tu me trompes ma chérie, tu me trompes mon frère. Eza bongo te motu mosusu le mosusu aye koyebisa na séparation asepelaka na ndenge bozalaka te asepelaka na bondeko na bino te azoya koyebisa po apanza azoede yo po kendeli felo ozala na kanda moko boye po oinvite motu. Non, toza batu moto aza parfait aza te mais tolingaka nde kosala bolamu eleke ebele mabe ezala mokie motu na vie ya moto kozalaka trop rancunière te kozalaka trop rancune na batu te batu bazalaka so bamoni fille wana azalaka mwana mabe fille wana ayina baninga fille wana atonga baninga ye siko azalaka na te ozalaka te oza na bakopine batiaka oka misapi bakopine batiaka oka misapi po eza na bato mosusu na vie na bango ndenge nzambe asala balingaka bakamarade ebele me bakokaka mpe ofandela bakamarade yango te baza trop bakamarade aza na gauche aza na droite aza na bakamarade tene ebele me komaîtrise bakamarade yango akokaka na ye te donc omona oyo akebwe oyo azongisi oyo akebwe oyo abengi bwe yaya oyokaki te ozongisaki te osalaki boye te ozongisaki boye te trop bakamarade trop mpe baproblème lere oza na bakamarade ebele zala mpe na motema monene ya kotia bango ya kosangisa ata likambo yoki oyebi ndenge nini ya kosangisa bato oyebi ndenge nini bato bakoki kofanda oyebi ndenge nini okoki kopesa conseil ata problème yango eza ndenge nini nga naloba yango ko nde nazalaka na nga na se na moyo en tout cas nasalaka effort nazalaka clean nasalaka effort nazalaka libaku mpona bato te nga bakopine na nga oyo towuta na bango banda Afrique na bamisusu oyo tokuta na bango na poto nalingana nga baproblème na baninga te nga soki likambo moko boye loba nayeba te soki nayebi eloko wana nakosenga pardon yaya limbisa le mosusu yo oyokaki wana ndenge boye le mosusu nalobaki na ndenge boye te nakosenga pardon po eza na motu mosusu yo olobi likambo na yaki komema ngo na be mais moto bamemeli ye akoki nde kosupporte te omona ayini yo oyebi te sikoyo yo moto oyo bamemeli yo likambo okoyina moto ndenge wana omoni te ozotiaka makala moto ma sœur mon frère ozotia makala moto ezoede yo te mwana nzambe afandaka na barankini te mwana nzambe abokolaka ranki te mwana nzambe soki omoni baproblème ekomeli yo ebele na bato kotaka bagene lelaka na repentance nzambe longolanga vie ya barankine longolanga vie ya binemi nakomi na binemi ebele c'est ça il faut Saint-Esprit dérangeaka yo soki omoni mwana nzambe oyo akoki kozala azalaki na camarade to azalaki na mobali to azalaki na frère bazalaka na frère moko boye to frère wana bazalaki azalaka na facilité ya koinvite frère wana na olobisa lisusu te master wana na lobisaki lisusu te en tout cas il faut milela kati na Saint-Esprit elongwa yo etika yo déjà po mwana na nzambe aza na Saint-Esprit lere aza na bato il faut motema na yo ezalaka déranger pourquoi frère nanga oyo toandaka kosola bien tosola lisusu te pourquoi nini luka oyoka ye loba ye ayebisa yo problème eza te mais soki ayebisi yo problème eza te yo moko omoni frère no changer il y a quelque chose mais yo bondelaka mpona ye po rankine eza eloko babetela yango maboko te rankine eza mabe yango ekokomama na livre de souvenirs ya mabe toaka na livre de vie livre de souvenirs
na livre wana ekomamaka mabe ozalaki na enemi na mami ozalaki na enemi na ani ozalaki na ngai mpenza nde naza boye atuka naloba na nzambe alimbisa ngai donc nga nde naza boye eloba nga moko na miyeba te motu moko boayina na ye nga me nga eza na motu nga kutuko eza kaka na motu moko kaka nayoka ye moko nayoka motu mpe ayebisanga motu alobaki alingaka na ye yo te donc lokola toswana mpe te napesa mpe chance naswana na motu wana te mpo nga mpenza nde naza boye nde nazala na poto napesa na motu chance toswana te nde bato mosusu bazalaka babengani na telefone to babengani batie place mpo baswani nga napesa bato chance wana te nakumisaka nango nzambe nayebi koluka mpe na baninga nayebi koluka mpe na motu nyonso ata na baeglise nasambela motu moko otakoloba nga nde naza boye toswana na sere dorcas tobebana te naninga yango te loba motu ye moko aloba alingaka nga te mpo motu alobi alingaka yo te yo moko mpo omona yo ozobenga motu wana me motu wana obengo te donc alakisi yo alingaka yo te alakisi yo alingaka yo te omoni te otikeli yango nzambe nde moto akozwa charge nango wana ya makambo na yo te mpo ye deja na motema nde aloba ayina yo nalingaka na ngai ye te deja motu ndenge alobi alingaka na yo te yo sikoyo ozwi ye kaka ndeko na olobi nasalele kaka bolamu apres nango ye asa alobi alingaka yo te donc okotala kaka na attitude na ye ndenge yo omona alingaka yo te yo na part na olelelaki kaka mawa nzambe mokolo nzambe akokotisa bolingo epa na ye akolinga yo kaka aoya kolinga yo kaka lelo akoya kocomprendre mpo eza na bato ebele bakendaka eglise mpo bakokomplete babana ya baeglise mpo bapaster bamona bango sere intel bo ayaka eglise frère intel bo ayaka eglise mais ayaka nde kokomplete baba mpo bible elobi soki ozwi ndeko no na problème kende luka ye bosolola ata offrande kotia te ye ata offrande mon frère ata offrande kotia te ma sœur mais lelo ndenge eza biso bana nzambe wana moto okangisa ennemi mobali nao okangisa ennemi bato relation environnement nao okangisa ennemi mais ozokende kotia offrande oke kotia dîme osali nini osali eloko te osali eloko te dîme wana na offrande nzambe aomona yango te mais na kati église basali na nzambe baoteya bino yango te baoteya te yeke oteya yo oza na barankine yo soki otali combien de rankine yo oza nango mpo na offrande na yo tiata oteya yo te oteya yo te mpo baeglise mpe oyo ekomema bato na lifelo ezali eza ebele bakendaka na bato fond offrande te baeglise eza ebele oyo ekomema mpe bato lifelo paster mosusu okokoza ayoki likambo yo okende na lisolo mpa paster ndenge eza wana ser boyeboyeboy paster ayoki kokanisa te paster asuka ye nango mpa na yo moko amebengaki mpe ser ata ser intel boyebisa nga boyebisa nga paster mopanzi omoni mpe frère mpenza mpe abendana mpa na ngako okompo ete nde nini nga nalelaki elivance me ye mpe abendani mpo oyo kaka yo olobaki ezongisu na mato ya ser ozomona ndenge mokili etambolaka nde babi poto yo moko ifo yeba kobongisa vi na yo yo moko ifo koyeba mpo mokolo oyo kozala te mokolo oyo kokufa kozala na rencontre yo moko na papa ni na mobali na ni na mwana ni na bandeko ni na bakamarade ni na bafrère ni na paster na bino okozala na rencontre na yo moko na nzambe ndeko na nga zala na relation ya bien na se na moi oyo na se na moi oyo yebaka kolimbisa yebaka lero ozolimbisa eza na bapardon mosusu ozosenga repentance lero ozosenga otutaki mpe libaku tosalaka motu mo mabe kende kosenga ye eza na bapardon mosusu nzambe alimbisa yango kati okutai nako likambo eza biblique okutai nako oleli mpenza na kati ya repentance pitié seigneur et pitié de moi mais ezosenga likambo na wana mponi ezosenga fo kende kokutana na motu okutani maser napesaka opasi tala boboboboye nakangelaka okanda frère nanga nayokaka likambo moko naboyaka kotuna yo me nakangelaka okanda limbisanga ndeko no pa lobi limbisa osanti okomi libéré osanti okomi libéré ndeko po te ezalaki bongo te bozongani bien tika mababo tika makambo olimbisa eza kobosana te moto abomela o motu te ata kutu babomeli yo motu ozala na choix te
okofandaka na mikumba ya bato te na se na moi. Oyebi te, toyebi ngonga te. Toyebi ngonga te. Tala kopi na biso. Ayebaki lobi olamuka. Ayebaki okiotika bana na classe. Ayebaki baba juillet awa bientôt là. Ayebaki na okende na bana nga vacances. Mais nyonso ekei. Nazalaka so toza naye na telefone. Azoteya ye. Ya benganga ka ma pasteur. Ma pasteur, ça va? Ma bibi, ça va. Azoteya ye. Est-ce que nayebaki na operde? Nayeba ete. Nayeba ete. Nayeka opesi ba conseil. Ya. Bima na ba makambo wana. Ya. Nasepelaka na odor kasi na ngai. Ma pasteur na nga nasepelaka na yo. Ozalaka mingi yo moko ferme. Ngabi te. Moni ngai nde naza boye bino boyebi. Boyebi ndenge tokola. Boyebi bino boanda koya boya kuna pa biso. Boyebi nga azalaka trop kotambola te. Trop kotambola te. Mais naza moto na lingaka bato na epe kofana na bato kote bato bazali na lingaka komilakisa te na tia mapeka nga moto so nazalaka na gentil na moto nyonso na nimaka kote naza na lingaka moi na tia moi nini. So pe na bino oloba te. Omona nga déjà ndenge na nature na nga. Kotula na ye poto nde na konko nga na nature na nga na kola na banda kufanda ka kimia. Atapela na ye poto ya na nga mwasa olanda direct. Nga banda penza kosoa na bato pe kosoa bato na zambia na bato mena banda koloba penza mingi. So esi na fandi ni na fandi na otala kabo. Na otala kabo. Mona grande sœur na nga ya na tsa mwasa bosa za awa aoloba nga boni okanga kangelongi bo. Il faut ko yeba kosoa na bato boy na boy. Eza siko ezaki te na obo ya kosola bato ezaki nazo kotala ono otala na nga omwana msu likambo so ya kosekeza maseki soki ya kolobeza na lobi mais nazalaki vraiment koserve bato kwa nazo talaka na nga omwana fanda na nga nye ata bapayane baye na totala na nga toza na bakamaradi boye tokende biso église tondo okende kota maison fort omona na otala na nga kaka otaka mokili yango ka bongo. Après, tellement nga nakola na nga moto banda nazaki na Congo. Toaki tokenda baninga biso bangomba mangengenge epa na biso. Le wana déjà nga bapesa nga porte na obenga basai na nzambe ba pasteur do ba oya ya ndenge na ndenge mo to sala ve na lopango na biso. Veye penza ko mo le stokoti ba jeune bato nyonso nga mtu no s'occuper na bango. Nakangi mapa nakangi sika linzanza mili kitofungulani bongo leno déplacer ba olela ba pasteur nanga ba évangéliste ba prophète viki donc bazo lela ba olela c'est avant qui donc to uti musika donc na ye baka kolimbisa na ye bakango na ye baka vraiment pardon na ye baka ngai nde na sabe so muto salinga mabe na donc o salinga mabe. En tout cas, na zonga kala makula nzambe na binzambe. Mutu oyo nazo sengele mawa. Nga na sale mabete. Me yende mutu autuka motema na nga. Mawa na nzambe. Eza likolo na nga, eza likolo na ye. Donc, posa na nga, tozalaka bien. Tozala bien, toza batu. Mutu oyo akoloba o ngande naza boye naza 100% ngande naza boye na lobaka te ngande naza na betaka na ngala sola batu te okoko solo beti li solo mutu te ya mutu wana te mais ma solo ba collègue non kande bobenga na téléphone collègue kingane ya sala ki et ça déjà kotonga po collègue wana bobeta li solo na za wana te et ça déjà kotonga frère wana et ça kotonga yo kotonga yo zo duka ngo za rendeni. Quand ba collègue na ba sœur na bino église sœur azate bo beta lisolo nzela na église eza kotonga po azate eza kotonga ya malamu o soki bozo pambola mutu nzela nzamba pambola eza na masomo somo mutu bo beta eza wana eza kotonga te wana eza kotonga te do bo sœur azala bien sœur Mimi azala bien sœur Kati non azala vraiment bien. En tout cas, nzambe penza pambola za motu moko motema munene wana bozolo bama mais o eza azalaka boye
azala aye kutu azoba wana ye wana kutu ye abotaka te ye wana kutu ye abalaka te ye wana kutu etula ye wana comportement mabe ye wana nga na invita ye na boya nyonso wana yo milongo ni okomi clean non wana eza deja booloba mabe ata bamemelaki yo bozoloba mabe po mutu na mokili yo osala mutu te okobenga mutu zoba te okobenga mutu zoba te po yo kela mutu te nzambe ye moko oyo akela biso atika kobenga biso bazoba te akesalisa biso na banyama po ayebaki nyama na mayele lokwa mutu te mutu aza mutu oyo okotinda ye ezwelanga boye esalelanga boye ata mwana moke okobenga ye zoba te na mutu oyo alobi no na mutu oyo obenge zoba zoba wana eske ya botaka eske kasi azwa mobali yo oza nani oyo okotiela mutu point na vie ozwi mpe point otie po otie 100 okotia ata 50 te yo okolimite bato bavie mpo yo koma yo ezalaki na effort na yo te totika babiloko wana tozala mpenza na bolingo tolinga bato tolinga soko toza na eglise kokendaka na eglise te mpo okende naokende mpo paster amona nga naokende mpo bato bamona nga kendaka mpo nzambe amona o masere kendaka mpo ndenge azana so otomboli nzoto noke eglise yo moko mpenza tala na mapeka na nga nalatiki maréchal na mapeka na nga obuki mapeka ozotala mpenza vie na yo olobi eske vie oyo nga frère na vivaka eza vie ya malamu eza vie ya malamu te vie ya barankine tout le temps eske eza vie ya malamu eza vie ya malamu te donc il faut nabima na kati ya mabe copine na nga akei mais eza na bato oyo bazotonga mutu ntina kati ebembe yango ndisolo na ye nango mona mabe nga kutu nazalaki kolobaka na ye te nga kutu nazalaki na boye na ye te nga kutu nazalaki na boye na ye te mpo nini siko barankine oyo ebele oyo akei nango ya bato nga azalaki ne na problème na nga te nga mpe nazalaka na problème na ye te nga na ye totika na biso koswana te donc na bandako oyo kaka azala problématique wana epa bato mosusu mepa na nga lokola nga mpe nayeba na nga kosupporte toyaki soki tobengani mwana se mwana mama aboyi na boyi napesi ye conseil yaya tala komona bini limbisa kolanda te toabata masumu yo tongaka te oyo yanga mpe nabeta masolo yo tongaka bana bato te onga mpe natonga yo tongaka mibala bato te nga mpe natonga yo tongaka bayaya bato te onga mpe yo tongaka moto oyo nga mpe natongaka bon limbisa oyo yaya nayoki fo toyebaka kolimbisa tozalaka na barankine te nga azalaka mwasi matata wana nani wana eza molimo ya kindoki oyo ozobengana moto fe wana ezozongela yo mwana nzambe azalaka na barankine te mpo osalaka bapriere ya komba soki omoni oza rankine tika kosala priere ya komba mpo moto wana ebanda kozongela bademo banda koseka yo soko oza rankinier kosalaka priere akomba te bamoto wana oyo ozotinda wana moto ebanda kozongola obanda koremarke okóma na baproblème ebele obanda koremarke vi na ozokóma kombati mingi mpona nini yo nano oza fille rankinière frère rankinier papa rankinier mais nyonso olingi bapriere bakomba moto ebanda kotourne contre yo olukaka kimia na bato te yo kaka kotindaka bamoto non il faut arrêter na bamoto wana kweya nanu na repentance jenaka nanu lere omoni vi na yo omoni mpena ndenge eza wana non naotambusa vi nanga bien te okoti nga nde naza ya kokonda nazala bongo soki nafai omona nakoti gene nakoti nazotuna nzambe eske naza malamu nzambe yokanga mawa yesu limbisa ngai boye na bo mpe nazosengaka repentance mpe nazoluka kimia na motu nyonso naoluka kimia na motu nyonso nga alukaka kimia na motu nyonso nalingaka te lelo naza te bana nanga tala sere na biso oyo baninga nyonso baninga ebele baye te lisusu mpo baye nga banda olobaka na biso na ye te fille moko rankine eyalo asilikaka pampo akangela baninga nga na biotika na ebembe bozotonga ebembe bolingi bobaka ebembe na ekulusu siko oyo nyonso tosala na se na moi yango wana nde moto ekomema biso na lola siko awa deja na se na moi na mabele bazoloba oyo nano boye le baotya oyo na kunda
livre ekomami mpe kaka ti oke na barankine ebele moto akomona bana na yo na nzela moya apesa ata bana olipesa te mama abano azalaka motu mabe non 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 tobima na kati ya babiloko wana epesinga pasi mpenza omona motu bawelaka otuna kopi na nga oyo tozongai ne nzela moko donc likambo kuta oyebisanga ezanga nango kati na ka ayokaki moto ayaka koyebisa eboye ye alobaki boye ye mpe akangela ekanda oyo wana mpe akangakanga bika eloko bokanga na kandaka yango wana yaya sikoyo lelo moninga akei bolobani te sikoyo eloko nini oyo koya okamwa obanda kolela na ebembele yayeye obanda kolobisa ye toyinaka eti ebiskopi nanga bongo oyeli nini oyo obanda ye kolobisa ye te oyinaka ye sikoyo na matanga na ye oyeli nini osomona po ye aza lisusu na maloba te sikoyo yo moto otikali po banda kosengaka repentance nenemi akenda kufa esalaka te toluka kimia toluka pe bana nzambe toluka pe na kati ya poto toluka pe partout toluka pe ko mpona nini mpona koyina ndeko na yo mpona nini nyonso tokosala na biso ekoleka nango oyina ndeko no mpona nini le mosusu conscience no moko ozokosela ndeko no makambo ozoyeba mpe afille oyo ayebi likambo te kaka makambo ayaka koyebisa yo moko ozongisango obalolango mpo oyo olingi ozala na kimia ozangisa nde baninga ya kimia mon frère ma sœur c'est pas bien conscience no mpenza oyebi fille oyo mpenza likambo nga nde motu na botango yo ozano na motema ya kokanga te soki bayebeteli yo lisolo ata ndenge il faut kaka oloba ma sœur faut kosengaka mawa nzambe faut kosengaka motema monene bakoyebisa mpe likambo bo olekisi yango nga mokutu naza mosa kotonga le bisu telefone nanga banda ntongo ti butu ezalaka alo Anita nini oyokaki te Sophie te abali mobali ndekuta malonga te mobali nde mokuse oyokaki te mutu boye frère nani boni omona ete pantalon alataki omona ete na mosala boye na omoni te na mosala nyonso wana eza ozotonga yo tiki kotonga te mais ozokangela baninga binemi il faut bongwana il faut tofanda na repentance tala baninga bazokufa tala ndenge mamaladi ezokamusa bato tala motu mosoko koza osekaki ne lobi okuna oyoki kaka kufi sikoyo esalo nde nino mitema ngo bozalaka nango ezala mitema ngo ndenge nini soki nga nakangeli motu kanda na bosanaka yo oza nani soki yo okangela bato kanda obosaka yeba mpe nzambe mpe anda kokangela okanda obosana yo nzambe mpe kokangela ozobakisa bazela mabe kotaka mpe nano mpe bagene mpona vi na yo kokotaka te kaka mpona bandoki kotaka mpe mpona vi lobi nzambe nga moko na ndoki naza fille rancunier nayeba ofana na bato te nayeba ofana na mobali na nga te nayeba ofana na bana na nga te na bandeko na nga na famille nayeba ofanda te basali na nzambe nayeba ofana na bango te okomona vi na yo ekozala différent ata moto ngo ayinaki yo ndenge nini soki akuta ino kaka bokoseka mpe bobosani nga nakoyinaka moto te mpo nga nakende felo nga asambelaka te mpo nga nakende lifelo nga asambelaka mpo nakota lola yango wana nga nde nazalaka na nga na problème ya moto ata moto oyininga yo moto koyeba ekoyede yo moko moto okende lifelo pa moi nzambe otala motema atalaka kati yango nga so natelemisi nzoto na nga nakende église nabimaka mpenza na likambo nazwaka solution nga so natelemisi nzoto na nga nakende église problème ona nango nabimaka nakenda église pamba te po église eza nga bâtiment wana nakenda yango pamba te soki nasepe nakende église en tout cas le nazongaka nazonga na likambo nazwi nde nazaka mpe boye nde nakotaka mabonde na ndako na nga namonaka makambo ebele ata bato baosala nga makita bobeta lisopa nga mpe ya nzambe alakisaka nga omo alakisanga moni boye moto oyo ndenge eza boye aza boye ta mikolo aza na boye nzambe mpe aolakisanga omo nga moko nakoma lelo maa nzambe ayoka omaka nga ata nayebi te mpo nga awa na mboka oyo ezala na kini natika nanga kotika binemi na baninga te ezala nde naza nanga na France boye
lobaka mutu nayoka loba alingaka nga te me nakotuna ye mpe te alingaka nga te tosololaka na biso mpe te ye abengaka toswana mpe te me nga nasala bolamu ye alobi alingaka nga te sikoyo alingaka nga te nzambe moko moto akoyede ye nga nazaka mpona bondeka mpona ye sikoyo bacomportement boye eza bien te moninga obetela o lisolo aobetela ole mosu lisolo ya vi na ye ye ozozela kaka mokolo moko kaka mpo bosuwana mpo yo mema likambo wana obenga mobali neti obenga bandeko alongwa kuna tala kutu ayebisaka nga boye tala kutu alalaka na mobali boye tala kutu okendaka koshina na ye boye mpo na nini kaka mpo panza libala moninga apres ozwa nini apres okozwa nini apres kopanza libala na ye okozwa nini mpo bana nde batikala sans papa mpo bimisaka kindumba moninga kaka asalaka kindumba eza malamu te bandeko eza bien te eza bien te moninga lera akobetelo lisolo ya secret mpo apesi yo confiance abetelo le mosu lisolo ya mobali neti oyo ya mwasi na ye mpo apesi yo confiance ata kutu bodiksi te eza rien à voir na masolo oyo betelaki yo eza rien à voir tozalaka bongo te moto abeteli yo lisolo ya vi na ye ozozela nga kutu mokolo ndenge aza soki ameki nanga nakobenga mobali na ye nakoyebisa mobali nde bakinduma nyonso asa nakoyebisa mobali nde ndenge alobaka ndenge alobaka mpona mobali yo oza nani moto nyonso soki baproblème elekeli il faut apartage yango kaka na bato aopartage yango na banyama te aopartage yango kaka na moto lelo moninga lero amemeli yo lisolo ne po apesi yo confiance ma sere po apesi yo confiance toluka kochanger toluka mpenza kochanger ezala nga moko oyo nazoloba pasi vraiment koyoka pasi na motema pasi bacomportement boye moto akufi bozolandela ti ebembe oui azalaki mabe tokokomisa te place oyo azalaki mabe na bato oyo bamonaki ye kaka ezalaki kaka balobaki bazomisaki na bino bato bozalaka baporter ya komema malere yokanisi motu nyonso aza so oyo oyebisa ye likambo obomba motu so aza kaka ozoyebisa ye likambo mbala moko abombi akoka na ntango moke apa abimisi na yango to afundi yo mpa mobali na ye to afundi yo mpa bandeko na ye to afundi yo mpa motu moko bato mosusu baza bo yango motu mosusu nga mpe ya nde nazalaka na nga boyeko nde bato bazalaka nga nakomona na nga mobali ya moninga na mwasi noya na nga koyebisa yo te nakomona na invitaka na nga invitaka na nga ata o nakoloba na nga te yango nalinga na nga mpe te barelation moto azalaka relation ya boye to azalaka copine ya boye ndenge ezana osala na nga bakikamarade ya obengana na batelefone nalingana na nga yango te okoya mpo okende kotala camarade ni okuti ete obengana na telefone yaya nakutaki entel te naolinga naleka na mpa na yo naboyaka na nga omwana mpe na nga naboya nango mwana oyebi so nde naza boye naa na ndako te la moso mwana aza na ndako nalali naboyaka mpo naboyaka lero okoya akwele mosu likambo moko ebetama mpo ekokobalola mokili oyo ezaka mokili ya panza aboma poto kaka aboma relation na poto bato babomaka relation aboma relation lokola biso tolinga ba relation ifo naboya nanga nalinga nanga baje wana te mpo bato mosusu bazalaka bato bakomprehension ye soki ayebani na moto aolinga te motu na ye wana mpe ayebana na motu mosusu eputa motu nyonso ayebanaka na nzela motu bato mosusu babotela yango comprehension akomona mabe akomi kokanisela bino mabe bapense na ye demo eza kati na ye ezokanisele kaka eske balobaki boye mpo na nga eske balobaki makambo na ye apetiki yango baninga ma sœur préparez lolako recherchez le temps car les jours sont mauvais temps eza mabe le temps est mauvais le temps vraiment temps eza vraiment tozoyeba te ngonga te tokenda ata kokutana kuna na lola tomonana boni oza bien ata kuna likambo ateki na kembo me tokokutana tokoyebana yo okotaki okoyeba boye tokoyebana me ata mabala ekozala te bana bakozala ya biso te me okoyeba tokoyebana tolingana sengaka amour kokozala lelo oza te bana nao batikali bien bato nakabela nini nakabela boye mwana mwasi oyo azalaka moto nga mpe nde nazalaka boye
nazaka so na fandi na loba bolamu nzambe lekebele ba bolamu o nga na sala na baka nzambe afuta banja ngai na baka bana nga ba osouffrir te jeune garçon na ngai place azaka ta na université donc makambo susu bato basalelaka yo mona benga mama tala na ngabi eza bolamu nga mama no na sala yango efuti mwana koti na chambre na fukami na leli Nzambe bolamu ezongaka bolamu po bato mosusu nga na eda na yebeli bango kutu mutu na makolo te mais nazo aider par amour mwana esinga mama tala boy mwana seki nga bolamu nga mama no na sala tosala bolamu po bana na biso batikala bien po on sait jamais dans la vie toyebi lobi te lobi eza ya Nzambe lobi eza ya Nzambe tozalaka na ba rancune te rancune efutaka mutu te toyeba kolimbisa mutu aza digne eza Nzambe mais kozalaka na mabe ezalaka 80 te bolamu ezala 20 tika bolamu ezala 80 mabe ezala ta 20 po tokokoka na Nzambe te okozalaka te litoyi nopesa yango ka nyonso ka na kati ya lisumu tout le temps te zalaka mpe nanu ofandi mpe bokoti no mabondeli okoti mpo na osenga te okoti mpo na comportement no ndenge eza mabe ozolelela yango manza boluki mpe bato omoni mpenza oshoka mpo eza na masumu mosusu osala baninga tosala bandeko na oyo tosala mama na oyo tosala tata na yo esengaka kutu yo moko kende ngo na kuku te esengaka mpenza oluki kolo likambo boregle c'est ça conscience no moko mpenza oyebi nabima na mobala mutu nabotola mobala mutu nabima na mobala kopine nanga nasala boyo bombi ona kuko senga nasenga Nzambe déjà bolimbisi te soki eshokaka mutu wana faut senga pardon le pardon est si puissance qui libère faut senga mutu wana pardon oshokaka eti oshokaka ye opesa ye pasi opanza couple moko boye bana na batikala kotelenga yo ozwa papa na bango après lelo essaye olembai nango siko ndenge eza na okomi kosambela obandeni moto wana ezozongela nde yo po oza na mabe moko na makolo na yo ozwela yango solution te osala bavi moko ya mabe ozwela yango solution te oke yo sengaka nga nasengela yango bolimbisi osengela bolimbisi te bongo osengela bolimbisi ochange po so ozosenga bolimbisi na lika faut changer yo senga bolimbisi ochange te bolimbisi nini yango yo ozosenga bana na batikala balelaka bazalaki na besoin papa na bango pesa bango éducation yo ye oye kopanza mwasi wana akenda mobali na atikala bana na bazalaki na posta bakola na papa na bango na mama na bango yo oye kopanza yo mopanzi toluka kobongwana eloko eza ya yo te kokota nango te okoka pe te tonga oyo bazwaka na lisano ebunga apeka na lisano la olingi olela Nzambe otaliso me yo la yo ozwaki yango ezalaki ya yo ezalaki ya yo te olingi okomisa yango ya yo ndeni omemelaki yango na mabe omemelaki yango na kati ya bozoba Nzambe na biso asala biso grâce okosenga bolimbisi mais soki oyebi ayaki to mobala camarade no to ya mutu moko oyebi to ata mutu oyo okoki mpe kokende kosenga ye pardon mama Sharufa akenda kosenga mwasi ya soki ya papa yemba soki nkomone nani akenda kosenga pardon ti efungwelaki ye baporte efungwelaki ye mpo apesa moninga mpasi pendant mbula combien pendant 38 ans to 35 ans nde naokai na témoignage olelisa moninga na bana na ye yo ozolelisa ye mais asalelaki yango repentance ya ye moko Nzambe abikende koluka osenga ya boye c'est ça toyoka soni te bapapa na nga bamama na nga soki opesi moninga mpasi pardon echangeaka nango te moto mosusu mpe ndenge ezana akoki kosala likambo moko abengi yo ayaya pardon limbisanga ondimi oyoki mpenza moninga asengi yo pardon me oke nango
frère intele kala kutu eloko ye mutu afeselaki ngango ye mutu asalelaki ngango boye me moninga asengaki yo pardon abaki na olimbisa ye soki yo omonaki ngo na pardon omona ye mabe ayebisi yo ndeko na nga pardon mais olingi kaka kokontinue oke kotonga nango ti omema ngo na rankine mpo na nini yo moko na conscience noko esi nzambe aosepela na yo apres yo wana pokata makolo na nzela ya eglise otika kokomplete babana eglise tika kokende opesaka bofrande tika kokende kopesa basseur de grâce asseur de grâce bapesa yango na motu ozotambola clean liboso ya nzambe d'ailleurs omoni oza na barankine ebele tika kokende kopesa offrande tika kokende opesaka badime ezokende kaka bongo mpo bible moto elobi yango bate na nzambe baote yango te bible obi soki ozala ndeko luka bongisana na ndeko no avoya na eglise otia offrande ndenge esi bapaster baote yango mosusu bateyaka mosusu mpe baoteya te makambo mosusu ndenge eza wana omona mwasi na mobali boboti mwana bino baoloba mwana wana abotami na likobo aza mwana lisumu azalaka te bino nde baparent nde bolalanaki bosala lisumu mwana lisumu azalaka te place nini na bible bakoma mwana lisumu aza te mpo eza na bato mosusu babala vierge baboti na mote baosenga bana baozwa te donc mwana aza bénédiction euta pa nzambe mwana lisumu azalaka te bino nde motu bokwei na ekobo me mwana wana te mwana lisumu azalaka te mwana nyonso euta pa papa na biso me bana ndenge eza wana aza mwana aye bino nde baparent motu bosali lisumu ye te ye aye mpo papa na ye atinze na mokili na lolenge nyonso oyo eyelaki aye to changer donc nayaki opesa bino kaka nayaki tomipesa na conseil na nga moko mpe tomipesa na conseil tosungana tobongwana tolingana tolinga mibali na biso tolinga bandeko na biso tolinga famille na biso tolinga baya na biso tolinga mpe bacamarade eloko omoni osepeli nango te na frère na yo na ndeko na oyebisa ye koyina na oye te mpo bibongisa lifelo na yo oyebisa ye ma sœur tala nayokaki boye frère ayebisa ye nga boye nalingi natuna c'est bien nga nasepela na cuisine na nga moko cuisine na nga wana tozani mpe bato mosusu bakosela na bango kaka bato makambo balingeli bato na bolamu te donc motu mpenza abenga cuisine na nga akosela tala nzambe merci seigneur opesanga motema monene motema olinga bato merci seigneur mpo nazala vraimen mwasi akomikitisa nazala vraimen na motema mawa nakoka osala motu mabe te donc motu mpenza fai neko abika na okosele donc akoseli mpe me cuisine na nga tali ali te natuna poso na bina tuna dokasi te na oyina ye da oyina eza kaka nzambe abeyi ngai nayebi ata motu na makolo te nayebi ata motu na makolo te atie mpe nini aotuna ye ayebaki te nayebi ata motu na makolo te abiya yalimbisanga nabetalaki kutu deja libako me nakomprolaki kati na ngai kobanda ekoloba yanga tuna na ondeko no likambo omona yebi tolingi oyine kapa tala quel comportement ça bino baporter okoyoka mpe likambo moko boye mpe wana opeka na ntina te osaka il faut oblige kaka koyebisa moto yango tolobama motu nyonso tasupportaka motu mosusu oyo kaka obetele likambo ifo atuna yango kaka mpo motema nekita ye ifo atuna la bakotuna na kuna bakomi koswana elobaki boye ezongisaki yebaka lisumu wana yo moto oza nango nde bakatami binemi yo moto oza base ya binemi wana ifo ye moko ya kososola po abima na kati ya barankine soki asosoli nango te azoloba kaka na invita na ngai oinvita te aza deja enemi okomisa enemi na yo loba azala na ye motu boseka na bino te bolia na bino te mpo eza na bato mosusu tokutana na bango na poto boza bacongolaise mais bopesana bonjour bokotelema mpe boye boni yayo oza bien mais boyebani ofond te boyebani kati te boliana te botambola te c'est ça wana eya nango na problème te mais oyo motu boyebani kaka bona invita na ngai na boye na nga te yo motu oyo oyaki koporte mpo na frère wana koyebise makambo frère wana sere wana yo mpe motu kendaki oluki problème eza bien te soki sere mpo acomprendre azonga
ba o baza na kati ba problème na baninga ba o baza na kati problème na ba frère to senga na bolimbisi mokili komi akobeba tozoyeba tele msu yeso ya na elobi po o makambo esami na kopina nga alali kaka na muki na nzoto makasi mobala ke musala bana bayebi ndenge eza na bongo boye baolamuka mama bango abongisi bango ki otika bango après ya banda 10h alamuki te bandeko na nga bongo soki apreparaki te botala ndenge bato mosusu bazoyimilie ebembe ya moninga yango na eka akopesa conseil oyo akozwa ya malamu azwa ya mabe abwaka oyo amoni na conseil oyo ebetisi libaku alimbisa na kandeko na bino monoko kobeta libaku bolimbisa nga zambela nga pe alimbisa bino soki Yesu Masiya azongi toke okutana na mboka nelaka mboka kemu soki Yesu Masiya azongi te nakoya lisusu na lisolo mosusu masolo eza ebele nakoya to partager. Merci Nzambe abatela bino Nzambe na nga bomba bino nalingi bino mingi na kombo na Yesu Masiya. Au revoir.